Banda siko na desuma. Bosoto. Bosoto to malédiction. Bozangi. Bozoba. Bolema. Botaou. Fainéantisme, botaou, fainéantisme. Ingeta. Kozanga boyebi. Ingeta. Mobulu. Ingeta. Koyoka na te. Désordre. Kisa sezo senga. Otie. Na lobi. Bozoyoka ngokuna. Ingeta. Tokei. Yoko la tsangani. Nako lakisa yo. Oki kote ezali. Omoni. Nga kutu soki bolobi kaka. Tan siku na chango kuna. Tan mokonja lobi. Ata kutu mfumu kimbangu abimiao. Dari kutu na luka kaye. Nini ezo lobi sobongo? Koba kotango. Bino moko bopona ka kote bozalaka. Nga ite. Nga naza motangisi. Mobulu. Koyoka na te. Yoka. Koboyana. Zelana. Koyoka na te. Akuta kato yoka na biso ta kokende na nga wapi. Molimo ya bibabe. Kozanga koyokana. Bakisa balobi. Koboyana. Manfu. Ata libala mwe kufi nango. Ata tokabwani kaka. Nga pena zana nga na posa kobonde la bino te na quartier. Nini yango. Ata na kilongo pena kuyate. Kasi. Ata bolobi mbanda sanda na kukende te. Bonga na zangi na nga transport na salani. Ba cotisation ngo bazo senge bele boy. Nako pesa. Wana nyoso. Ko ba gotango. Kili mabe. Kili mvoalangani. Baninga bazo sale pa iboyozo yaka kaka. Koya ko déranger bango. Boke ndoko mela kaka bakwiti. Akene milinga. Okay. Kili mabe bokabwani pe bongo na bongo. Omoni batu bazo yokana na bango, yozo yaka na katikati pona. Ingeta. Bina moko mutuna nga zo yoka wana ibi bizaleli na yote. To pesika 1 minute yo moko verifie oza na ngambo ni. Yo moko verifie. Soki moninga zo loba. Moni soki na yano litako monela ngai. Mena nanu ata soya nino zo yebisa ngai. Tala wana bomonela ka mokonzi sango na bino. Moni motema na mokonzi biso toza nango te. Dari kutunga motema na kokoka ngote. Siku tina yoko kokela te poza na ngambo ni. Mais soko za na kota de pambo de yoka. Bozui. Mayele. Boania. Nguya bokasi. Boyebi. Bozui koya na bato bapambwama. Bongo. Bongo. Bamindele bapambwami na baasiatique. Biso soki toza na mikakatano boye pona nini? Libabe. Alors soki yo pe kokele les epai na yo. Soki baninga na ndako na bango bale antilope. Yo epai no matembele mutemona ni. To poussière makayaba. Ndimango kaka. Mokolo kota bantilope usani. Tokoba. Nguya, boyebi, kimia, koyokana, kolingana, alima, kitoko, lisanga, pe bongo na bongo. Ingeta, alima ordre. Esika bazo sale la musala, ezate okuna lobi. Balobi ndeko simba kuna, bo simba. Selele, yenge kienu. Selele. Fita kinkutu tata tusala kisalo. Matondo yebisango moninga.
Deuxième leçon, soki otangi yango, yo moko ozali libre ya koyeba ngambo nini ozali. Est-ce que mbikudi akoya kobikula yo? Est-ce que nganga akoya kosalisa yo? Nganga kopesa yo eloko te. Soki otangi kaka yo moko, 12e leçon, 8. Donc ba leçon yo seza utile. Kasi atolingi tolakisa lokola tala. Po yo moko yeba ngambo nini ozali. Soki osi osepelisi mozwi akosala nini? Akokanisela yo. Donc tango yo libabe ezolanda yo, ekobando peso kaka makanisi ya mabe. Ekopeso kaka ezaleli ya mabe. Ekopeso kaka lolenge ya mabe. Bo soki tomeli na biso ekosala nini? Mais ça bulu mutalati yo. Libabe mutalati yo. Osi kwazo yebisa biso topetola molimo na biso, topetola ndako ya mozwi. Lelo na kati ya koluka tango nyonso motema ya tata mokeli. Tolobaki na bino tokoloba soki tokonya. O nyonso toza koloba na bino ezwa esika na mitema na po tokoti na mopepe ya si, tokomi na tango ya si, ya sika. 100 ans. Oyo kotikala no na ngambo ya libabe kotungisa baninga te, pardon. Po awa toyei ndenge kaka bomoni buku ya siku ezali na biso ebandeli ya tango ya sika oyo tokoti. Tina oyo toyelaki mbanza sana. Po tosolola na bino ete mosala oyo tozosala na bino butu moi, tozobunda na bino butu moi. Mukimbangu baza bolingo na biso makasi. Tosalaki na ngambo ya molimo. Tosali toye na politiki. Tokomi na 3e phase ya manaka ya Mfumukimbangu. Tango ya mosala bilaka ya Mfumukimbangu elekaka te. Ekoleka te. Ekokokisama. Alors, bozala prêt. Tina totangeli bino ba leçon oyo misato. Ezali po modifier bizaleli na bino, molimo ya mpemba kalunga esala na kati na yo. Omoni? Soki lelo ozangi eloko akolia, monango normal. Kolobi okolia. Boyebi moko mususu nake na ville. Na koti na magasin. Neko somba biloko batuni biso. Kombo na bino nani poto koma na facture na lobi nzala. Kombo mabebo e. Nebisi tata. Alobi esko kosi te na bi. Me kombo na nga ngwana nzala. Koma. Abi me kombo mabebo e na bi tata soko yebaki. Keza kombo kitoko koleka bi. Kombo yo. Nebisi etika nebiso keza kombo kitoko. Webi nga so na koti na libumu na yo te. Oyoki nzala te. Ata ntilopo kolia yango te. Ata musuni kitoko kolia yango te. Ata eloko osepelaka nango kolia yango te. Pono olia yango fonga nzala na ya kokota. Oyoki nzala simole na kosi. Webi ata linga lobi. Balongo ke. En tout cas, tato lobido ya solo. Soki pe nzala balongo liango. Seki to banolia lisusu te. Ye moko mbamoka lobi te tata kota no na libumu na ngai. Ingeta. Kasi nzala mutelesa kabiso. Yangwana. Yango boyoka kaka nzala. Nzala mpanda. Soki to koti na bomoi na bino. Boko le biloko kitoko. Boko vivre mukina kitoko. Mukina mapamboli. Ingeta. Yangwana tabatu bazoloba.
ekana finga lufinga monolanda ilanda takimbango ebulu fingidi kweno bulu vwezele kweno monolanda ilanda takimbango ebayaya ebayaya ingeta yango wana tumu mpo nini oyanolaka te soki bato bazoloba ngai wana eza distraction te motema tokokisa bilaka ya mfumuki yango wana toyeli na mbanza nsanda biso na bino na mabota oyo eza na mbanza nsanda yango toye na mbanza nsanda yango toye na mbanza nsanda tata mokeli na biso balongo mpe bakoko na biso mfumuki mbangu bolingo na bino makasi toye mbanza nsanda te zwa une minute sambela nanu ke molimo oyo mabe oyo ya kolataka nga tuka longwa na yo nanu yambo toloba sambela na yo moko bo ingeka monguna molimo ya mabe elongwa na kati na bino kaka molimo ya mfumuki mbangu pemba kalunga elata bino elata pe mbanza nsanda mobimba kolandela bilaka ya mobuko toyokokama libwa na tuku mibale na moko isande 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 bomikandela bominyolosa po siko tolingi tosolola na bino 1921 mbanza nsanda esika tokomi matondo mingi balongo nke koya na biso na mbanza nsanda likokisi ya bilaka ya mfumuki mbangu bandeko ya mbanza nsanda na 1921 bayambaki mfumuki mbangu ti tozosala mosala tolobaki na bino ke 100 ans mosala mfumuki mbangu esalemi te baye bazalaki na mfumuki mbangu baboyaki komatisa mfumuki mbangu bamitiaki mutu na mutu angai mavonda ntango angai tata ntwalane angai boye na boye kasi mobikisi oyo tata mokeli atindelaki biso bayindo kombo na bango mfumuki na kati ya mfumuki mbangu nde botata mokeli na biso ezali na kondima na biso na etamboleli ti bapolitisien na biso bazotambusa malamu te mpo mfumuki mbangu aza na kati na bango te ti bato mangomba bazotambusa malamu te mpo mfumuki mbangu aza na kati na bango te ti baprofesseur bahomme de science bato nyonso bazosala mosala malamu te mpo mfumuki mbangu aza na kati na bango te lelo tobandi etape ya sika ndenge tokomi awa na bokebi nyonso etape par etape na 1921 mfumuki mbangu baye na mbanza nsanda bakoko ya mbanza nsanda oyo bana bango na milimo wana ezala wana baye kobotama na eleko oyo bayambaka mfumuki mbangu na bolamu nyonso oyo basalaki mfumuki mbangu bapesaki bango ndako balala
bapesaki bango bilei mai mpe nyonso bongo. Kasi lokola mfumuki mbango azalaki kokende komitika mpo leta kanga bango, yango wana bango bakoko ya bandeko ya mbanza nsanda na mabumu nyonso ezali awa babombaki eloko wana, basimbaki yango bakozela bilaka mfumuki mbango 100 ans tango ekoki 100 ans tango ekoki le 10 septembre sango ya mfumuki mbangu na mbanza nsande balongo ke le 10 septembre 100 ans mfumuki mbangu bayeli na molimo tososoli bongo po sango nde ye milulu elekelaki awa. Tango kaka tosali mosala tosilisi eloko oyo etikalaki na 1921 milimo ya bakoko ya mbanza nsanda elati tata Ilunga. Tata Ilunga bazali boya. Ingeta molimo ya bakoko ya makafu mbangu balati tata Ilunga. Tata Ilunga mbala moko baye fumukusu boye na komba mfumuki mbangu pe na mosala ya mfumuki mbangu awa eloko ezangaka lelo ndenge boye bokoko kende lisusu te mbala moko botala mabele botonga elingi koloba nini na 1921 bakoko bapesaka te mfumuki mbangu esika atonga, kasi bapesaka balongo ke bapesaki esika ya kolala, kasi bazangisaki esika mfumuki mbangu asala nini atonga mpona mosala na ye. Yango wana baya kolata tata Ilunga. Tata Ilunga apesaka mabele te asali nini, bandeko ya bapudi mpe basali nini, bakokisi bango banso mfumuki elingi koloba mfumuki mbangu turo oyo yaka na 1921 okendeki komitike pa Luyalo ya mundele, kasi na 2021 yaka libela na sakumuka tata kintwadi evata de mvimba lusakumuka mabota nyonso misatu ya mbanza nsanda esakumuka epambwama na mosala oyo esalemaki bakoko lokola balata te balongo nke eyaya ntilulu ebayaya ntilulu Bubasilazo muna beto muna mbula funda dimos kama vama kumole muna Bubasilazo muna beto muna mbula funda di kama vama kumole mwamumbanza sande ya yantilulu Kekete mabota nyonso misato bazali boya, mabota nyonso misato boya bozali boya biso te bakoko na bino nde bayambaki mfumuki mbangu yango wana 2021 toyo ingeta matondo balongo nke mabota oyo misato soki bokozala mineto mitano kanti makuku matatu malamba matondo nazoloba na lingala po tosangani bikolo nyonso mabota oyo bayambaki mfumuki mbangu na 1921 100 ans après bango wana bayambi lisusu mfumuki mbangu na bilaka oyo
Tangu bapesi mabele epai ya mfumuki mbangu po asala mosala elingi koloba nini? 100 ans oyo eleki mfumuki mbangu babotami bakoli basali mosala na bango nyonso na Mbanza Nkamba. Bongo kasi bayaki kosukisela mosala na Mbanza Sanda. Yango wana mfumuki mbangu na mabongisi na bango nde balobi sikoyo kola bango bayaka awa bayambaki bango balesaki bango basalelaki bango nyonso kasi bazwaki nzela bakendeki. Lelo libota wana bazalaki na posa te mfumuki mbangu akende, posa baki na posa akende mbele bapesaka ye ndako te, mbele mpe basungaka ye te. Alors mfumuki mbangu akoki jamais kozala ingrat, il faut azala reconnaissant na Mbanza Sanda. Yango wana alobi boye, yango wana mfumuki mbangu alobi boye, sima ya 100 ans religion africaine ya mfumuki mbangu, molimo mfumuki mbangu aye na Mbanza Sanda. Alobi 100 ans eleki batongaki Nkamba, 100 ans oyo religion africaine tonga Mbanza Nsilulu Mbanza Sanda. Mbanza Sanda etongama ingeta na kombo ya mfumuki na mosala ya mfumuki. Yango na biso tobandeli bino boye na Mbanza Sanda, ndenge toye na ndenge bopesi mabele bopesi yango na biso te, kasi bopesi yango na mosala ya mfumuki mbangu oyo bino moko na tango bozalaka na tango wana po lelo boye kobotama lisusu. Boyambaki mfumuki mbangu akoki jamais kozala indifférent na bino. Yango na biso toye tokokisa na kati ya likokisi ya mabumu nyonso misato tobandeli na bino boye bomwende toye na tracteur bino bosala kaka desouchage lokatula bisungu 5 hectares tokosala ngo fele na tracteur. Cinq hectares tokosala ngo fele tracteur wana lokole ye ekosalela bino mosala wana. Na bongo na mabumu nyonso misato toyebi ndenge bokokabolela te, topesi bino 60 Congo. Topesi na groupement na biso, na groupement topesi 20 Congo, na secteur topesi 20 Congo. Tokolikia soki ba Congo ezali boye nango parce que kimona meso mbutu ingeta tracteur c'est 4 ngambo po bino bato bokolakisa bisika bato batole bakomaki bazoya 60 tol pour l'école Kimbangisto ezali yango. Soki eza muke 80 tonnes. Ingeta. Potango toyaki bango balobi bana bakendeke musika. Alors, école eza école Kimbangiste. Kasi bana ya biso nyonso. Tozala makamba kokabwana te. Musala eza ya mfumuki. Yango na tolaki. Pona koloba te, tokotonga école professionnelle awa na Mbanza Sanda. Yango wana ngai pe na kotonga ndako na ngawa.
mpona nayaka kolala yango wana elongo na bino biso kuna na Kisimba siège social ya religion africaine kasi Mbanza-Nsanda cité spirituelle ya religion africaine. Toza na misolo te kasi na kintu ke matenwa enwa yango wana tobandaki lelo mutu na mutu ayaki na mabanga na ye mpona mabanga wana ebandeli ya musala yango wana totie foto mpumuki mbangu na esika wana bandeko banso baye po tolakisa bino ke tokobunda mpona kotonga ata soki tosali yango na mokolo moko te malembe kasi tokotonga yango wana toyaki na bakongo toye kongo mpona bilanga na tracteur tokosala bilanga toye na bango mei fumuki mbangu toye na mabanga oyo tokende kotia kala mingi te moko akoleka mpona kotia mabanga kasi lolenge ya kilongo oyo tokobunda nango komeka kosala oyo tokomeka kobunda kosala awa oyo ya liboso tozotonga na mongo Kongo na Kinshasa oyo tokobunda ya mibale awa oyo tokotiawa na ngomba oyo bolakisa bavutuka nyonso telele ata na mabanga tokotimola mpuku yenge kieno eyaya ntilulu ebatoko ntilulu abandumba ntilulu abiboba ntilulu ebuba silezo muna beto muna mvula funda dim kamavo maku mumbanza ya sande ya ntilulu eba ya ntilulu amatoko ntilulu abampangi ntilulu balongo nke eske batole komi bamataboye bon mpona nzela tracteur ezoya ndenge tozosolola wa kadi beto katuzoledi kwetu lusemuko katuzoledi tulungisa ntilulu zimfumuki mbangu muna ntilulu zimfumuki mbangu mukuzaisane matwisele maka butebuteku yamude tunati ningi matolo yentsengo yeyani tracteur betu ngatu wunu tracteur wisiri kundambu yitusalile ndambu sika yantika mukusongela netuyantikile kakubeno bunu tabaka ntsengu lusosa bifulu lu salama de souchage lukatula bisungu mamankaka mudiambu zandu lutabakise makuluka mazandu matondo betu lusako munu tululombede kadi muntu owisira nzwako owuntambwede nevuene bontu bulutu gene kifulu disongi dila nkika twendi diakako abu betu dikatukuni na kuntiki kume kukituki dinga ingeta tracteur komi ok tracteur kota na kati Matondo balongo ke le grand combattant tata
ilunga tracteur ekoti ezoya makalala kamantsompako ingeta ya kodefa te ingeta makalala ingeta tututu voilà ingeta maka nebukese de nsengo bino nyonso 5 hectares bodesushe biso toboyi na mboka oyo ndoki azoloka yo tosala mosala na niveau ya ebele lubundula bisinsila nsengo mpe butuisileza ingeta kamambo beno kaka nga betu 5 hectares ingeta beno kaka tracteur tata kwiketi kuna bo tata ilunga na esengo wana baza lisusu na maloba kobakisa bopesa bango mikro tata kata sikoyo ya matindika ve ingeta bofongola mikro biso ndakomona nga ilunga luzaya jo kiese parce que eloko oyo nakoloba eza très important ngai nde nayambi mfumu nkusu le nzola mpanda na kati ya mboka oyo me bato ebele bayinaki ngai lelelo mpe bato mosusu bakomi na esengo papa simon oyo aza na nkamba benda na boye papa simon oyo aza na nkamba aya na 2003 awa nakisaki nsambo aloba mbanza nsana soki ebongi nkamba ekozonga nsima donk mbanza nsana ebonga eza te lelo mfumu nkusu le nzola mpanda ye na kati ya mbanza nsanda po ebonga ekende liboso me lelo mpe nga namoni mpe mutu oyo mfumu kimbango atindeli biso bongisela biso mbanza nsana nakotika mpe boye te napesa 1 hectare mpona banselele batonga ndaku ya kovandela bakomelaka balongoke bo tata ilunga pesi 1 hectare mpona banselele bongo bino bopesi boni ekasi bongo bino bozotikaka tata ilunga ekasi kabila ntimba ye kabila nzuzie ya ntimbe bana bole ya kabila ntimba ye kabila nzuzie balongoke makuku matatu malamba nzungu situ yambila kwetu kanti kifuta kindunda kibwana mvula betu katutazingisa kwa kadi kimpenzi bukazingira mwene kabaka kani kawakutakana bonko kila bakutakana kadi betu lambila mumwamba kanti mwamba nguba ingeta kani kokila kani mbasi bakuika kwa ni tracteur matolo bakumini matolo nani sutambula mawe Fumuraka chef du village ingeta lubaka matolo lutula munanzo nzonkanda ibana banzonkanda bana betu bana bun kanda nenzola kanda nenguisani ingeta kanda nenguisani tolingana
Bana. Ale yamba moninga. Soki tolingani. Soki tolingani. Bana. Bana. Ndombe nkilwe tikwenda sosa muntiza mputu. Ndombe nkilwe tikwenda sosa muntiza mputu. Lutala mukati kwa maza. Lutala mukati kwa mfinda. Beno bandombele. Enkanda ndombe. Beno bandombele. Balongo ke. Matondo mingi. Mabota oyo. Nde tokotonga na bango mbanza sanda. Mabota maponami. Biso toyekaka na sango moko, sango ya mfumu Kimbangu. Na mbanza ya Nsilulu. Biso na 1921, biso te bato tobengaki mfumu Kimbangu baya. Bango moko bayaki. Bino pe, boyambaki mfumu Kimbangu. Souvenir ya malonga o mfumu Kimbangu azala amonaki epai na bino ezalaki eyambeli. Tango musala na bango etelemi ekomi tango ya kotonga nde batindi biso toya 100 ans oyo eleki ezalaki 100 ans batongi mbanza Nkamba. Siko 100 ans oyo tobandi lelo ekomi 100 ans kaka na musala mfumu Kimbangu akaboli te. 100 ans sikoyo biso totonga mbanza sana. Donc mbanza Nkamba bazokoba kotonga. Bongo kasi mbanza Nsanda babandaki nanu te. Yango na toye kobanda. Yango na poto banda tracteur 5 hectares. Baton pona école. Biso tokotonga école pe tokosala musala po bovandisi biso. Soki mutu avandisi yo elingi koloba tonga ndako. Soko tongi ndako lona safi. Kabwako. Oki buluki akumpi sanza. Ombisi za kumpi. Onsusu mpi. Ingeta. Kade tongi la mwelo nzo kala mwelo nzo. Kanda ne kiyaye. Anakekete. Matondo. Situ yambila mankaka tukapikili kwetu asana. Matondo. Ay, bapambwama. Ingeta. Lusakumuka. Balongo ke. Ingeta nde mfumu Kimbangu bapesi biso likabo monene. 100 ans ya yambo batongaki mbanza Nkamba. 100 ans ya mibale. Yo religion africaine. Na musala ya mfumu Kimbangu. Botonga sikoyo mbanza Nsanda, mbanza ya Bilaka, mbanza ya Nsilulu. Likabo monene pona biso babuku. Yango wana, bapesi biso totonga na mongo, soko zali awa, boso mona biteni nyonso. Esengo te. Kongo poto sala musala. Bongo. Kongo poto sala.
mabele pona kolona pe kotongela matondo mingi tokolikia biso bavutuka na kombo ya mfumu Kimbangu tozwi likabo monene pa ya mfumu Kimbangu po mbanza nkamba eza na bilaka mfumu Kimbangu mbanza nsanda pe eza na bilaka ya bisika nyonso mfumu Kimbangu atiaki bilaka na ebango po eza kaka awa te eza na biteni ebele tina bamboka nyonso elandi te bisika nyonso mabele ya madimba boye na boye kasi moto na moto zela tangu na mbanza nsanda bazelaki santa na bango sima ya santa nde bamoni biso toyo omoni balongo nke ingeta otokokokisa foto wana botambusi yango ingeta meme plan oyo tozotongela mongo Kongo yango wana tokotongela ingeta kasi tokobosana te tokosenga na mabota misato mbanza nsanda pe ndenge eza boye eza pe na banguna na yango bongo po biso ntango tokokende omona baye omoni bato wana boye na boye balingi babotola bino mabele balingi basala boye so tobotoli bino mabele tomemango tokende nango wapi tokokende nango wapi tokutaki yango awa mbula na mbula ekobanda ozala kaka bakoko na biso pe ya 1921 esi bakutaki yango kasi mosala malamu basalaki yango bazweli mbuma alors bato asongisongi baya te po biso motema eza kaka moko ya mfumuki o bino bolesaki o bino bolalisaka o bino bosungaka po ntango bozala kosunga mfumu Kimbangu bino bato boyebaki bakoko bato bayebaki mfumu Kimbangu mpe akendeki alakaki bino mbanza nsanda kotonga makasi bino boyebaki te kotonga mela ndenge nini bongo tango ekoki tango mufwana ekana mafongo meno bwe makadila ya yengwe ekana maketo meno bwe makadila ya yengwe engwe engwe ingeta nde na bongo lokola mfumu Kimbangu bapesi biso likabo ete totonga mbanza nsanda bino babundi tobundi na bino tango molai mbula moi balolenge nyonso te lobi eleki ndenge toyaki awa mpe makalunga tie moi makasi po bango nde kolobo moi nyonso batie moi makasi bino mpe bolobi ata na moi biso tokosala po nzoto oyo ezali ya mpembaka ingeta moi esui esali nyonso esalaki tokomi lelo mbula yaya ye alobi po bosala masolo na kimia lobi atie moi po tala mitema na bino na ntongo anokisi dinoka me na mesure quand même po ayebi ke bisika kolala eza mikakatano kasi bandeko mbanza nsanda bayambi bino na motema moko na bandako nyonso bokotaki na balolenge nyonso mai bomeli mwa pondu mpe bozwi mwa linyoko mpe bozwi ingeta yango wana na ngonga oyo biso tozali kosenga na mfumu Kimbangu mokokisi ya bilaka ya tata mokele epai na biso bayindo
ya bino baponami na mabota ya mbanza nsanda lokola ezali bilaka na bino ete mbanza nsanda etongama tika bokanisela bokolongono bwa nzoto mpe mapamboli na mosala mpe na bozwi na bana na bino oyo bakotongela na yango mpe mbanza nsanda mpe na babiteni nyonso oyo bango esengeli batonga mapamboli na mapamboli basakumuka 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 intoto mibuta mbutu bibulu bibutana mbisiku na masa zibutana bana babantu basakumuka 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 bavwa bike bavwa bingi ingeta bukadidi bukanwini mwana lukaya nituma vimpi balekanga bo basikamanga tango ndungu kitantu kuntama luzingu lumfunu ye luzingu lusakumuka mudiambu di bana babantu mbanza nsanda itungwa mbanza nsanda itungama mbanza nsanda kakala mpi mbandu mumagata mankaka ingeta idiawu betu tubokedi tulombe divo cité spirituelle mbanza kimpefe insamu imfumuki kimbangu mu religion muluwawa nolukwiki lulubandombe mbanza kisimba siège social i religion africaine ingeta balongo nke ingeta yango tolobaki tokoloba na bino soki tokomi na mbanza nsanda kasi totiaki tokokende mbanza ngungu bongo kasi tokobandela wapi na mbanza nsanda lokola tobandeli awa masolo oyo toyelaki bongele meso tina tomemaki bakongo mpo tokomi na eleko tolongola botawu na kati na tokoma na bopikiliki bopikiliki yengeke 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 selele fita kinkuti balongo nke seke soko osali te molimo satana eza na yo me molimo wana efo ekende na ebale ebale amemango kuna na oseya oseya akende kotindikela yango epa bamindele ingeta po na 1921 bakangaka mfumuki mbango kasi na 2021 kokangolama ya mosala ya mfumuki alors babundi banso esika tozowuta na mbanza nsanda po tozokende te tozokende kasi tokei te toke na nzoto motema na makanisi nyonso wapi po esengeli tobanda mpe totonga alors mapamboli na biso ya botongi mbanza nsanda ebandi na mabanga nano mpe tozwaki wana tomemaki mabanga toza na yango likambo te baye botiki na se tokotia yango kuna po bisika mosusu mpe eza kuna baye boyaki nango awa bokotia awa bon batole koya tokopesa na libota na chef du village bakongo tokotanga tokende kokokisa kuna ndenge tolakeli nyonso tokosala toye na bino tobandi ntango ya sika milimo ya sika mpo na nzoto mpe ya sika tobandi ntango ya kosalela sikoyo nsiku na bomoi na biso yango wana mfumuki mbangu lokola balobaki te motangisi akoya kotangisa bino moko mutu na mutu asala makasi azwa buku ne ya nsiku lokola na imprimerie toza na imprimerie kasi papier tosombaka bongo yango wana bakoteka buku ya siku bakoyebisa biso talo moko na moko kobanda lelo ntango bakosenga biso lisungi mbongo wana te tobandi ntango ya sika balongo nke ya solo mbanza nsanda ya sika tielele bayebanaka mwasi na mobali te twadi si lelo
Nani ayebi bantelela mibali nde bazalaka? Ne ya basi. Telele. Atana mabanga. Timo na poko. Biso bantelele. Kuna na mboka bayoki te. Biso bantelele. Biso bantelele. Ingeta. Eya yantilulu. Amatoko ntilulu. Abu basila zomuna beto muna mvula funda dim kama voma kumule mosi. Ha. Eya yantilulu. Ha. Amatoko ntilulu. Ha. Abeto ntilulu. Ha. Abasila zomuna beto muna mvula funda dim kama voma ha. Matendo bozela muke esengoleki makasi. Tata ilunga yaka nano yaka tata yaka mbangu. Kolo nango zwa micro. Bino moko bobeta ka onde bobeta. Ya yanti lulu. Utawo yopanga kokati. Poto konti lulu. Ya yanti lulu zilungane. Buba silazo muna beto muna mvula funda dimosi kama voma. Unambanza sande ya yantilule ziluya ya yantilule zilungane Tokontilulu ziluya ya yantilule zilungane Abetontilulu ziluya ya yantilule zilungane Mera ozochate Abetontilulu zilungane ya yantilule zilungane D'accord. Melerto saraki ingeta. Matondo. Balongo ke. Abaya yantilulu. Ya yantilule zilungane Matondo mingi. Lipasa na bango tata sweta. Vunda. Kota. Abu basilazo muna beto muna mvula funda dimosinka. Unambanza sanda ya yantilulu. Ha! Ya yantilulu. Zilungane ya yantilulu. Zilu. Ha! Tilulu. Zilungane. Ha! Zilungane. Ha! Kokontilulu. Zilungane ya yantilulu. Zilungane. Abetontilulu. Ha! Zilungane ya yantilulu. Zilungane. Ha! Ubasilazo muna Beto. muna mvula funda Dimosi kuna mbanza sanda ya yatilulwe. Ha! Matokontilulu. Zilungane ya yantilulu. Zilungane. Ha! Abetontilulu. Ha! Zilungane ya. Ha! Zilungane. Ha! Abetontilulu. Ha! Zilungane ya yantilulu. Zilungane. Ha! Balongo ke. Maboko makasi pona bino. Matondo tata ilunga pena bandeko basi. Vunda. Likokisi ya bilaka ya mfumuki. Matondo mingi.
kimia mpemba kalunga ezala na bino mosala ezali kokoba oyo ezali ntina toyelaki na mbanza sanda mpo na likokisi ya bilaka mfumuki mbangu koloba ete mfumuki mbangu apesi biso mission mfumuki mbangu bapesi biso mission mfumuki mbangu bapesi biso prime munene ya koloba ete na lolenge nyonso bobundeli mosala oyo topesi bino likabo botonga mbanza nsanda eza likabo munene mpo na kolakisa ete tokomi na ntango yango mpenza ya misala ingeta yango wana tomoni makalala oyo tracteur aza na lipasa na ye akomi te maza na nzela akoma na bandi lelo te ata nsima poso moko ye mpa koya kolanda ye nsampi ya nzila tomoni tracteur elingi koloba makasi na Kongo mpo na kolongola bikumu ye aleka balola mabele lokola lobi tolakisaki te toza bato ya nguya toyebi kosala bongo ndenge tozali atotondi biteni nyonso tosalaki ate eteni moko etikali te ata mwa te oyo tosalaki me tovandeli yango te ezali alors yo makalala tracteur kende banda kobalola nano eteni wana oyo etikali bongo biso tozali kokoba manaka mpo na eteni ya yambo tosukeli wana na kombo ya mfumuki mbangu siko mamo matongo
Balongo nke. Maboko na tobeti eyokani te. Tobeta penza maboko na milolo eyokana. Ezoyokana te, baeteni akote, maboko ezoyokana te, eyokana penza. Balongo nke euti bongo biso koyoka mateya. Mateya ya boye. Soki na vuva mute wapi lisusu. Maboko makasi pona mateya moko mwa lelo. Balongo nke ezalaki bongo bilaka ya ntsona mwasambo na sanza ya mibale na mubu mokama na tuku misato na misato oyo ebalanaki na manaka ya bapaya le 27 octobre na Mongo Congo ete tokoya bongo na mbanza ngungu me tokolekela bongo na mbanza nsanda wapi esika tokoya koyoka makambo. Balongo nke toyoki lelo makambo balobi longi motangisi ayaki kosala nini? Longi ayaki kosala nini? Lelo totangi to totangi te. Tolanda commentaire. Nongi ayaki. Longi ayaki kotangisa. Motangisi batangisi biso lelo. Motu ya mate ezalaki nsiku. Ezo esika nini na bomoi na yo? Balongo nke balobi na biso 8e leçon koyoka na pe kotosa tata mokeli. Tokiti na première leçon bomoi na nzela losambo. Eye bongo biso na 12e leçon bilembo bya bokeseni. Tomitala. Yoka motangisi. Mai batangisi biso. Siku ekite epa moto moko. Pa bato mibale te. Maboko makasi na longi na biso. Balongo nke pona kosukisa bakongo bokolimbisa po biso toza bangala balobi tufita kinkutu tata enengwa tusala kisalo yenge kieno nselele tufita kinkutu tata enengwa tusala kisalu. Balongo nke osalelaka wapi? Tala epai wapi mateya na biso bandaki ekobaki esukaki ebongo tozwi bongo siège. Babi siège spirituel ya religion africaine vuvamu. Maboko makasi pona nesonga nzila. Esika wapi kintelele na biso emonana balobi totonga mbanza nsanda nde bansa tozwi lolenga losambo mpona botondi mateya. Tusamba mboka tulendo Isande keleka mfumu kimbangu keleka mfumu kimbangu kunseki lubika
lubika tulendo engolo zeno bitutu adisa mutulendo etulumeni kutubanzila muvuva mudienu isande nzi ke lu fumukimbango ya kimpavita matondo nde bongo tokomi bongo na manaka na biso ya molimo yambo tokende yango tokozongisa susu maloba epai ya nisonge nzia. Balongo nke matondo manaka ezokoba sika oyo tokei po totonga mbanza nsanda na mbanza nsanda toza na biteni mibale tozali awa misato tozali awa toza na mwa liboso awa na ngambo ya mai tozali mpe kuna na ngambo kuna ya kintumba na lolenge tozaleli awa bapesi biso manaka ete nkutike ezali kasi biso tolobi esika bozosalela manaka wana moko na moko biso tokei kuna epai ya mfumuki mbangu moko na moko toyaki awa na mbanza nsanda mpo na mapamboli toyaki na mbanza nsanda soki todefi lopoto mpo na couronnement elingi koloba mfumuki mbangu na kati ya libota mabota oyo bapesi mbanza nsanda likabo totonga ngo bandeko ya mbanza nsanda bapesi mabele biso toye po totonga selo bilaka ya mfumuki mbangu moko na moko na motema ya bolingi ya kosala libongisi oyo bakoko na biso na babiteni nyonso ya bamboka nyonso batikalaki komatisa mosala ya mfumuki mbangu te bongo batikalaki komatisa mosala ya mfumuki mbangu te yo sikoyo zala koko zala mwana zala kulutu zala ndeko zala oyo komatisa mosala ya mfumuki mbangu na kobanda nanu koyamba mapamboli kasi nzoka ata mwana ndenge abotamaka bebe na libumu ya mama abotami ayi kokuta libele bongo libele wana ya nani eza ya ye bongo aza na droit nango mpo eza ya ye me siku elobi ava ozala na droit ozali na devoir meme mwana oyo abotami sikoyo akutaka libele me akutaka droit nango te ava droit nango devoir nini benda yo moko e mwana soki azobenda te mama kuta azomenase abandi komilela na bimwana azobenda te bongo te fa benda devoir ezali benda po miliki wana esala nini eya epeso sante bongo yo olingi makambo nyonso opele te ifo nanu devoir tya nanu mabanga tonga nanu banda kobanda na kotonga yango wana biso banso tokotonga mosala ya mfumuki matondo mingi kolandela bilaka ya mfumuki mbangu biso tozwi likabo wana biso nyonso elongo na 2021 ndenge toza kokota 2022 ete likokisi ya ntango ya sika ya mosala ya mfumuki bayindo banso bayeba mfumuki mbangu bayindo banso batambola selon siku alors yo vutuka bomoi no mobimba kobanda lelo kombo nango siku mia semono anza tanga na kati balimbolela yo na batangisi kobanda na cours de base bozindo bwa yambo tina séminaire okomitungisa te mabomba mi ya boyebi mabomba mi nyonso ya bomoi eza na kati kaka ya mokando wana mikanda wana ozomona nayebi ke ebele balingaka bakoma bamysterie badusola bamire
onga na mona kaba vision onga na koma kamona boy na koma kokende na sanza tina moi luvunu awa mundele kuta sali fize akoki te kokende kovanda na Mars ti na nini mayele sili poske bato ya mosuni basalaki bango bazalela kaka wapi awa biso na bango awa babebiselaki awa bakofutela yango mpe kaka wapi awa doko luka no tokoma bamystike moni nani boyebi aza na 200 ans azali awa azali génération nyonso tozali ezala na Asie na Europe partout toza na bango de 0 à 100 ans te bongo siko soyo mystique olukaka mpo okoma nani mystique ya solo solo yeba nsiku mpe salela nsi likambo na ntango mufwana tango ekokaki lokola euti kokoka kumukimbango alobi mbanza nsanda epai na bino bavutuka bongele meso mwe ezali mbanza nsanda ya bayindo batia maboko mpo mbanza nsanda etongama ingeta ebaye bavandi na kati ya mbanza nsanda bakobenefisie bombanza nsanda selon bilaka ya mfumuki mbangu oyo bapesaki na bakoko ya mbanza nsanda oyo bayambaki mfumuki mbangu lelo mpe bino bayambi bino lisusu makasi kasiko malgré tozangi bandako me mwa moke oyo toza nango tolalisi bino tozangi na biso mai ya régie des eaux me bamai oyo biso tomelaka bamosusu kutu tomitokelaki mosusu tolakisi bino kayita yaya omoni ndenge olema nioko ayita yaya yo salaki yango kayaya apesi yo te na pondo sikoyo ekomi turu ya nani eyaya ntilulu matondo oyo mpe aza mabanga na ye etikalaki kuna ntango tokoma turu wana omemi awa mpe oza nango soki okokabola ndambo otiki awa ndambo okende otika kuna kaka yo kasi motema mbanza nsanda ezali mbanza ya kofingela bato te ezali mbanza ya koswanela te mbanza ya koyinela bato te mpo mfumuki mbango azali moyini te aza moswanisi te azali molingi wa yambo amikabi mbeka mibu tuku misato mpo na biso alors yo mpe nyokoma mpo na baninga na yo kasi koluka baintere personnel te soki ndeko azotala yo boye kobwaka soyi te kobwaka soyi te moninga mona mabele ya mbanza nsanda ezali mabele ya kosalela betise te oza na posa kobwaka soyi otali baninga bazomona yo te okundi soyi na yo na biluki na yo kunda nanu tosali bazongo te ingeta likambo te obombamaki na zamba zika ekoma fine bosoto libanda te toyokani ingeta na mbanza nsanda badongolaka bato te na mbanza nsanda bawelaka pe te soki tourno nano ekoki te zela nanga tuwisene tumvwangani matondo tumesha kusikilizana toyokane tuwizane bongo soki nalobi tu etu bonso bafika tuvwangana bongo bozoboyanga ingeta tosakilila wabuni ingeta matondo mingi ngonga ekoki biso tozwani na banganga ngunza tokeye epai ya mfumuki mbangu nsima na yango bino mpe moko
na ndenge bozosala nkutika na bino kuna wana eteni na bino wana toza koleka epai ya mfumu kimbangu na motema ya bolingo pungi azobetela biso ntilulu biso baso tozoyemba ntilulu na motema ya bolingo ya koluka mapamboli mfumu kimbangu na mbanza nsanda sakumu na mbongo muntu lisusu mapamboli ezala na bino lokumu na mfumu kimbangu bongo milobela mfumu kimbangu lata ngai ingeta alors soki osengi mfumu kimbangu alata yo ezaleli nino kolakisa epa baninga matondo awa ezali esika ya bulongo balongo banso ya baindo bakokumisela bango na kati ya mbanza nsanda bongele meso siège social na Kisimba cité spirituelle na mbanza makutu makuwa eya ntelolo posa kotika bino te bokata nano boyebi lobi tato ye balobi moi ezongala nabi bino bosakanaka na bavutuka te wana bavutuka kala boyokaka koyimayima oyo sikoyo botalaka nde bakoyela bazoya kaka kasi banselele te moi ezobabika ntina mokongo bango balobi twakiyekola saluki ya mfumu saluki ya mfumu kutadi matondo kadingeye basolele sikoyo natuni kuna ndengeni babie kuna soki okei soki okei okotikala komona mutu ya mutu te kaka mukongo bango nyonso banda batiaki boye kaka makunduba mutu na mutu kaka saluki ya mfumu sala twaki yekola munala ya solo babitata bakisa su moi moye me nayoki kaka bavutuka bazoyanola boye ekana nzungu yekwama monolanda ilanda takimbango natuni mokonzi bazwi nguya makasi ya kosala bie ndenge baza wana mutu na sa motema azoyemba ekana nzungu yekwama mubeno bana bame monoki mbangu matondo ngena yeno kaluyo iko wanozoyoka bazosala musala biso bana mfumu kimbangu tokolonga etumba tokomema sango na mokili mobimba lele lile ozala na est nazala na west ozala na nord ozala na sud ozala na centre ozala na wapi ingeta
esengo makasi toyoki ke bavutuka kuna bazosasa na kati ya moi tata bakisi moi bango balobi ngete eza momekano tokolonga yango kaka omona moninga sala linga lemba moninga mosala bisala makasi osala kasi toyebi ke o wana pa alekaki nazwaki mpenza esika te bongo mapamboli ezala na bino lisusu tufia okiti tosakomoka pungi botyeli biso loyembo ya ntilulu tozobimisa bongo mokonzi elongo na banganga ngunza biso baso tokotika na oyambo na nkutika tozwi lolenge